Merci à Golo Mayela, merci à notre partenaire, ma partenaire na biso tout CN News TV. Je vois Adi Chimango mais poto na poto, je vois encore Nzola Nzuzu Batlompaka, je vois encore Gabi Panzo, Gabi Panzo. On a biso de partout dans le monde. Non, mon asusu Micho Moussaou, Micho Moussaou, ma grande sœur chérie. Merci à toi, merci vraiment. Lelo vraiment tout ça babanda ton ça no bomo na nga vanda vanda boye. Si ce n'est pas moto na mesa ko considérer trop, je lui considère vraiment ya trop, hein. Considérer que mingi yango nazala na posa ba sujet nanga to partager ngo mingi mingi na ye parce que encourager nga toujours. Vanessa kende liboso sala musala na on est énorme longo bani celui qu'on appelle Matika Songo. Bonjour, ça va Vanessa? Ça va bien, Boni? Ouais, ça va dans le bon, par la grâce de Dieu. Babi Mikolo, on commence avec la Bible. La Bible dit l'homme doit être fort dans sa vie. L'homme doit chercher par son front, par sa sous-balobanine, la sueur de son front. Et puis Mikolo, to tikini son amour en Nzambe, to supporter pasi, to supporter pe minyoko, po lobi na biso ebonga quoi. Lobi na biso ebonga. Eh, baby ke ba internet ba Hollanda déjà na ebite soka constant ngo ba mo ba sali yango tonga moka na sali yango na oyeba te na mona ma santé kitoko ba luka sika omona te moi aspect lisusu mama e Matika Songo yebisa biso c'est secret ça, comme on dit, quelquefois le malheur est bon, reculer pour mieux sauter. Je pense que nazalaki trop na coulisse, trop coulisse, trop coulisse, nazalaki trop chargé na ba affaire personnelle. Maintenant là, je me suis décidé à se lancer encore de plus. Na bato ba réclamer trop pour na ngai Matika Songo okiti kombo eza me mosala ezozala te. So nalingi na mosala na kombo ezonga nde ezalaki. Donc cela veut dire kombo na ngai eza likolo, mosala nde eza okita. Maintenant je vais donner le meilleur de moi. En tout cas bozala déçu te. Naloba loba ngo trop, mais cette fois-ci na miyebi talaka na changer na ba look. Bien habillé. Ba look, ouais, na lataka déjà bien. Po nazalaka pe bien, naza motema pembe na bato nyonso. Et puis mikolo ba idéologie chapeau kaka. Kolonga no chapeau nanu. Idéologie chapeau, chapeau, chapeau. Pe tosala no ba émission nyonso osalaka na chapeau. Lelo vraiment longwa chapeau pour ça maintenant plaisir. So plaisir. Alors les chapeaux, bien sûr que va avoir une nouvelle look, mais avant, ouais, nouvelle look, tout ça na 333. Ici c'est Paris, place Tovandia, ouais, chez Livre d'Or Mbala. Dans Livre d'Or Mbala, mutayambi biso mona ke ba bongisa ba osala sala moi ba tactique. Mikolo ba émission combien dawa linga yo lukanga awa na fula fula ngonde ezala kaka. Donc look est changé, look est komi ya sika po na bota misu ya sika. Donc je dois changer tout dans ma vie. Place aux faiblesses ezalaki na telema na bunda. Naza mwa mbali ya na mwana mwasi mwa yebisa nga e simba wa mobali luka nzambe sambela na nzambe pona makambo na yo. Luka place ezalaki ba faille talango, luka place ezalaki boye o telema encore de plus. Conseil na ye, je garde ça dans mon cœur. Na lingi siko na salela na conseil na ye plus tard dans la vie, inchallah. Nzambe Moni kai. pe luka ngo esimbi yo lokwa mwa Junior Kabananga, lokwa mwa, hein, mwa Jika, mwa nani Yannick Bolasi, okomi Eh, so- naza mingi mingi luko za Bolasi. Bolasi, tosola na Bolasi na internet. Yannick Bolasi ayebisi ngai masa na nga natalaka yo, mais tokozaka te. Soko beta look na ngai esalanga bien. Ya on a bi bon, Bolasi amasa, amasa beta en Angleterre. Na bi bon, na beta G comme Yannick Bolasi. Nga na nga bato tangi te wana quoi, bato tangi te baza ba ingrat. Na beta na Bolasi, to beta na Bolasi quoi. Tout à la non record à Bolasi des Andes. Na Cédric Bakam. Bakamu. Merci Matika Songolo, toye tosolola na yo. Nalobaka basujet na nga mingi, napesaka considération parce que yo mpo considérer nga mingi, yango nalinga mingi. Tika nde kobenga ngai le même jour ya émission et puis obengaka na 8 heures, oyaka 15 heures. Oh, ça c'est entre frères et sœurs, hein? Wana na biso ba PV, na biso mbale par rapport ya makambo euti oleka awa, le news contre Maison Mère, Vieux Zoro contre nani, contre Papi Kakol. Je pense que je dis na bato nyonso, nalobaki boye: du fait que Vieux Zoro aza mokolo, on touche pas mokolo na bilamba, tu vois. Mokolo basimbaki na bilamba te, batraitaka problème na mokolo na bamanière ebele, tu vois. Bato bakovandisa bino, bapesi conseil, bato bako luka basangisa, toluki mokolo na coulisse bani. Mais du fait que ekomi ti na niveau wana, nga naza moko ya de la forêt. Omoni, Wera, Wera vie na ngai, Wera vie na nga, à part Kimboka, Wera vie na nga, nazala na accès, naza numéro 1 ya Wera. So nalobi na média, seke makambo euti kuna. Ce qui s'est passé na anniversaire ya ndeko na bino mwasi oyo nazalaki te, c'était non loin de chez moi. Papi Kakol sebonda machine a mutu. Lelo Papi Kakol na Linda baza na bavie privée. Ntango Papi Kakol asali eloko mo boye to asali te, bino bozwi photo ya Papi Kakol na Linda, botie na les news, Linda vimbi, asali banini. Bobosani ke bashilo baza bana Kakol, baza nga naza navanda na palais. Moko mosusu boye de la forêt abenga na ke palais, tosola trop na vie na ma campagne. Ntango nayoki ke Papi Kakol abeti, selon bahumeur, parce que j'étais pas là, Papi Kakol abeti nani, Zoro Mabiala, quelque part na condamné Papi Kakol, quelque part j'ai aimé nde Papi Kakol abeti ye. Ndeni? Te, mokolo so aza na 60 ans, a mokolo awera, mokolo so aza na 60 ans, il faut aluka bamaster na ye ya ba 60 ans, ba 62 ans. Donc moni neti nga boye, exemple, j'ai 25 ans, exemple, hein? Na 25 ans, donc cela veut dire bami na nga il faut babanda na 26, baomata. Donc nakozala te na 25 ans na bamaster ba 24 ans, 23 ans, non. Donc ye il faut aluka bamaster na ye ya likolo, a bamaster ba Werrason, malgré mokolo Wera, a bamaster bapapa chéri JB Mpiana. Donc soki tozala na trois leçons tozwaka na vie. Soki leçon na ndako bapesi yo bien te, ozwa ya libanda. Ya libanda so esimbi te, ozwa ya classe. Ya classe so esimbi te, ozwi ya leta. Cela veut dire makambo mosusu baarrange yango mpe à l'amiable, mais mosusu baarrange yango mpe na désordre. Donc ce qui veut dire que Yezu kutu mwana Nzambe, bato baboma eza biso bato ya mokili. Ebongo mpo babeta motu oyo azoyoka te, exe faut bafunda ye kaka. Tika Songo, est ce que ndenge Papi Kakol abetaki ye, est ce que ezalaki nani Papi Kakol abetaki ye, eza est ce que eza kaka Wera moto atindaki ye ou bien bakanda na ye mo moto atindaki ye? Parce que bato ebele, Werrason moto atindaki ye. Na bémission mosusu tolandi oyo ye moko asali oyo ke Werrason, il est au courant de ça. Lelo so barefule moto na poto, botyaka Wera. Soki disque ya moto esimbi te, botyaka Wera. Soki moto mwa asaleli oyo mwa moke, botyaka Wera. Wera na pouvoir wana te ya mabe wana ya kosala makambo wana te. Donc faut to respecter Wera. Aza père de famille, aza icône na mboka oyo. Wera, Wera patrimoine moko boye, aza vivante, tu vois. Donc makambo ya Kakol na makambo wana etali Wera te. Wera yosani na makambo wana, vie aozaki kozala na kokota baja ba mike yango babeti ye. Nga mpo na ngai, basali mabe mpo batouche mokolo, mais basali bien mpo babeti ye. Mpo na ngai babeti ye, j'ai aimé. Vie wana asala bamabe ebele. Toyebi ba la bouche basalaka makambo na bango, bayebani te. Baje la bouche wana, bato mosusu bayebana te, mais ye bapage nyonso bayebanaka te. Nga monanga na page, mais natanga nkombo te. Vie amibimisa, abiki atya mpe nga na bafaçon mabe, atyanga bafaçon mabe, nga détruire foyer na nga. Donc nasepeli na malheur na ye te, mais quelquefois soki eza kozika epa bavoisin aire mo mpe boye, oyo obwaki mai, mais so moto yango ebona yango boma, otikaka esika basomba bilo mosusu. Par rapport que ye alobi ke ye azala na problème na Wera te, atikala kofinga Wera te, aza sans rancune ye na Wera. Ete makambo wana, pourquoi bolinga bokotisa Wera? Ete babiloko ya tiaka wana, tiaka babiloko ya Wera tan. Il a mis le photo de Papi Kakol oyo basilani na Papi Kakol, c'est pas Wera. Wera oyo osali na makambo wana, Wera na makambo wana ta. On voit directement Papi Kakol, on voit directement Werrason, parce que par Werrason, c'est lui le père. C'est lui, hein, le roi de la forêt, babi, yende mutu ata makambo nyonso. Bon, soyez mbala moko, parce que c'était le jour où a quitté na pas. Soki ngai nasali bétise mo libanda, fo balatisa yango papa ya biso. Ah, ah. Jamais bétise eza ya ngai. Balobi le salut est individuel. Baloba elo mo na loi, baloba nini na loi, effraction ezalaka, ezali elo mo baloba na infraction eza, l'infraction est individuelle. Cela veut dire nga so na commettre erreur, on va pas t'arrêter, on va m'arrêter moi. Donc erreur oyo esalami, toluka totya yango epa Wera te. Totika Wera vanda ta na makambo na ye ya 7 jours de la semaine nde ezobeta. Totika makambo wana, totala makambo ya les news na Papi Kakol. Et puis en plus, moi j'étais pas là, naza mpe na droit okota yango te, parce que ntango nalobi kaka nga nakomi mabe. Na Kongo tozalaka nde nini? Kongo oyo, soki osali eloko ya malamu, bato baokipe te, baobeta maboko te, mais soki osali kaka mabe, bato batie miso, bato mosusu basepeli, bato mosusu bamoni mabe. Mais ntango moto wana banda osala mabe, bopekisaki ye te atika mabe. Ntango mabe eyeli ye, bomoni moto oyo asala ye mabe wana nde ye akomi mabe, mais rien du tout. Namona bino mingimingi bajournaliste, biso ya journaliste, bamusicien balingaka mingi bapage ya polémique wana. Namoni ke bango mo bapréféra yango, yango bazwaka bango, oyo esala bango babuzz na bango, ke balandaka landaka bango. Eza na moto asepela na buzoba, eza na moto mosusu asepela na buzoba te. Comprendre nde oza wana. So tobi tosala buzoba, so osepela nango, tovanda bo excuse-moi, osimba mabele mpo toluka base, bato batya biso bapublier, botala Vanessa na Mati bakomi boye. Mais étant que femme, homme, toyebi balimite na biso place ezalaka. On peut pas faire de tosala babiloko mpo ye asalaki yango, nga mpe fo nasala yango, rien du tout. Donc ngai, tu me connais, oyebi éducation na nga, je suis avec tout le monde, nazala na tout le monde parce que je me comporte bien. Oyo eza ya désordre, bamona nga te. Place oyo ekoma makelele trop, bajournaliste basala boye, basala boye, non. Moi je traîne avec le grand. So na traîner na bagrand te, je suis chez moi, navandi chez nga. Donc tolobaka kaka te mpo elomo esalami, moto wana asali boye, moto wana asali boye te, c'est pas bien. Tika Songo, qu'est-ce que tu vas dire à Papi Kakol par rapport na yango na vie Zoro oyo olanda yo façon nini? Peut-être yo osengi, parce que ozala mingi mingi na Igwe de la forêt, parce que tota déjà bateni obeti ba 7 jours de la semaine, hein, ba 7 jours de la semaine yango ti obeti déjà, parce que bato ebele te mokolo ya omona. Poto, moto atinda moto na poto eza Papi Kakol. Akenda poto mpo na maison mère. Nga so na oke poto, eza mpo na famille na nga te, mpo na motoki na nga moko. Yo so oke poto, eza peut-être mpo na mobali na yo. Moto akokanela motu na poto azalaka te. Bato ya poto wana ba bacongolais lokwa biso, et puis baréfléchisa lokwa biso. Donc cela veut dire moto ya poto so osala eloko na ye, ayebaka but ya eloko aosalela, comme moi, comme toi, comme Kakol, comme les news, comme tout le monde. Donc moi je pas le conseil à donner à Papi Kakol. Kakol a mokolo a père des enfants, Kakol a mokolo a père des enfants. Oyo Kakol asali, lui-même le sait. Soki bakobengana, batrouve terrain d'attente dans le bon. Soki mpe bakokende yango na haine dans le bon. Tu sais combien de fanatiques Maison Mère aza nango partout dans le monde entier? Les news aza na bafanatique nini? Tu sais combien de fanatiques nga na na bango? Les news aza na bafanatique ta. Les news na bafanatique te. Moi, je suis avant eux. Moi, je suis avant tout le page, tout le page là. Moi, je suis. Et puis naobimi, nao récupérer agenda na nga oyo na ndo abenga 10 mi, nao récupérer 10 mi. Sikoyo na 10 mi wana, omona naosala émission mo boye, ezala uniquement kaka badédicace. Donc lokola toza na 333, ici c'est Paris, chez Livre d'Or Mbala. Donc lelo Livre d'Or abandika mwa boye ti baosala mwa batravail mwa bani. Elobi mpo mwana pa ekomi mpe lokwa bamétro, ekomi mpe lokwa bajet bar, comme lokwa bani, tu vois. Tokende yango malema na obimisa sikoyo agenda na ngai wana, nalakisa bato ebele basala basite internet na ndo bawama mabanga, bakombo na bango to eza wana. Tosala bon, ecréer problème. Te, créer problème te. Baka bafanatique na ngai eti lelo mpe baka bafanatique na ngai. Bazala bafanatique na, donc ocréant ka juste ka po opesa badédicace. Te, wana ezalaka kaka so omoni moto akoti na 10 miseka sololi da wana, ezalaki kaka uniquement na biso. Eza na mabanga ondima te. Ntango na bando balusa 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 moma, bato tu bando olela na bango. Merci beaucoup, Matika Songo. To continue no kaka Matika Songo. Sikoyo ozongeli boulot, tozongeli site, tozaka na elenge bana. Naza na elenge ya bana Kongo te, naza na Clé ya Congo yanga. Clé ya Congo. Oui, et ça démarre déjà bientôt pour bapirate nga, non, bapirate yango, m'avait enlevé beaucoup de émissions dedans. Et puis il faut na basisi déjà osala yango. Naza mpe na lisanga bana Congo. Naza nabai, naza na komi indépendant neti Cell News TV ekobenga nga mpe mpe ngai mbongo na nga napesi bango baémission. Donc nouvelle look, nouvelle tendance, nouvelle travail, nouvelle émission, bapparition et tout. Kasongo bike, toa na besoin na yo vraiment na kati ya masolo oyo ya internet. Ebiki vraiment toa na besoin na yo, parce que yo ozalaka lokola bato misusu te, azala ne lokola bato misusu te. Omoni na babiloko na badésordre, na babitumba, na banini banini, na respectake vraiment ya trop. Yango nde nayaka oluka ye. Ntango oyeba abenganga na telefone: "Allo, kasi oza matana opale na mati ma campagne tokoche." Tant Fabrigas abenga ngai: "Matikas, yaka boye." Babrigade bato wana eza parce que moi, je travaille, je sais Paul Pucé, offre ya artiste musicien, tu vois. Donc et puis na mpe beau garçon, santa te, ta miso nanga ti miso bamomi. Pesaka madame bote ndeni madame. En tout cas, grand porte mère na ngwende na ye, mwasi oyo apesanga valeur, mwasi oyo alongolanga soni, mwasi oyo asalaki na vivre. Nalobaki na nabimisi ye trop, kobimisa ye trop eluki mpe baproblème ebele. Sikoyo nazonga nanu navandisa ye, totala nano sikoyo vie. Ouais, Stella Kassongo, la merveille, la patronne, la charmante, la beauté unique. Ma femme, mon épouse. Bonjour la femme, mon épouse, mbote na yo. Mbote la femme, mon épouse. Obi que si t'es fonctionné bientôt, non? Ouais. Dans déjà semaine prochaine, tout rentre en ordre. Merci beaucoup, Matika Songo. To continuer parce que to kende vers la fin et émission, to kende vers la fin émission. Espace 33 ici, c'est Paris. Hein, chez Livre d'Ombala. Hein, merci à toi. Hein, hein, merci. Ah, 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 pas empereur, hein? Ah, ok, ve na ngai na na nalia na sepela moni neti ye a mokolo ve na biso empereur ye asololaka bien makasi. Eza te lokwa vie wana benda nwani atya mopanzi boye, ama bachoko maboko na moni nga na teint normal partout, benda nwani atya. Zoro Mabiana. Nayebi ete. Donc empereur Khashoggi apesi yo mbote, empereur Tchatcho Khashoggi. Namoni palais, namoni place dans les bons. Na problème oyo tiokoma mpo makambo vraiment esila seno yo, hein, journaliste monene, il faut quoi? Bapage ezala su te to makambo ezala, parce que kofinga ekosilaka te, polémique na kini ekosilaka te, parce que mpo mosala esalama bien, il faut toujours polémique, il faut toujours bamafinga. Natuna bato ya poto, bita page ezalaka nini? Bato basala yango, but nango ezali, bayebisa biso but nango. So but nango ezalaka mpona ofinga, je pense pas ke biso nyonso tolinga tokɔta wana. Donc ce but nango eza mpona propulser artiste to journaliste to animateur, là c'est dans le bon. Na bapage na bango baza mpe na baétranger oyo basabona tout le temps. Bomonaka il y a des problèmes na bacongolais, congolais, congolais entre moninga ne moninga nalingaka te. Oyebi te ke na kati ya na baémission mingi tokoma otala, so babengisi musicien mo boye, mwa histoire ya vie na ye, mwa réalité ya vie na ye etalamaka so te, mais so bamoni bajournaliste bazofingana, etalamaka na poto. Nayebi yango te, parce que le métier moi je fais, balakisa yango na nchik, il faut nasala marketing ya artiste musicien, c'est que moi je fais. Donc nasalaka mpona promouvoir artiste na lokola manager, na lokola porte-parole. Donc je fais tout sauf rien. So lelo biso tokomi otalama mpona kofinga, mpona nini? Eza parce que biso nde tokomisi yango bongo. Yango omoni mpe baartiste ya musicien balingi na bango te. Fally ye wana ti boyamba so Fally te, ma ozalaka Fally pupa leta. Fally aobeta banini, aosala banini, CV ya moto, CV eloko ekontaka dans le travail eza CV. Na CV no, ntango opresentant quelque part, tu as reçu que oyamba nani, osala na chaîne nini, oza nini. Donc il faut oyeba lobi na yo eza ndeni. Lelo eza mopepe, mopepe wana ntango esila bozonga kaka ti yango. Moni biso to wana oka na tout droit. Donc so nayambi journaliste, eza na internet, nayamba bajournaliste non, naleki 10 te, natieka 10 mpona nini te, non, naleki 10 te, mais nasalaka. Et puis so nayambi journaliste, nalinga te afinga moninga. Donc oyo baa na bapolémique, nasala yango te. Nayaka peut-être sujet to débat to natuni makambo nango. Ok, merci beaucoup. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Il y a émission na biso. Na opesa Naki Afrique du Sud na Didier Lacoste na. Ok, après Afrique du Sud, toke su Maroc oyo toratai na brigade ezongi, toke na brigade Sarbati Maroc, et puis so tozongi, toke so Angola na Fabregas. Après nakotala so makambo na nga mosusu quoi. Ok, un bon voyage ebele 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 ebele. Otianga ata na poche te. Je suis le seul homme oyo so avoyage alobaka te, nakangaka mpe photo te. Bato bayebi kaka ke nakaka na Kini, mais batemps mosusu omonaka nga te, na déplaçaka mpe, nazwi mpe avion na déplace, mais nazongi, nalobeli na nga mpe te, bato mpe bayebi te. Fredi Akimba ota Afrique du Sud, bato bayebi te. Shoka papa une semaine, Mike Lokamba na Afrique du Sud, nga na otina nga Bakongo. Bakongo yango. Bakongo sani nakende Bakongo na toti tota Bakongo na Fabregas, tosalaki 3 jours à livrer deux consorts, tosalaki 3 jours, tozongai lundi. Donc bamas Afrique du Sud, bamas ya Maroc, bamas Angola, naoya kota baempereur Khashoggi, naoya kota empereur Tchatcho Mbala Khashoggi. Nazoya kuna, boza calme, bafani na nga nyonso, bato tu balika bamona nga chere ya nos, naoya. Ok, merci. Matika son quelques dédicaces. Na ba nyonso baningi ba contacter yo, parce que ozoki Afrique du Sud, Maroc, peut-être on a besoin mona kanga ta photo amona oh, parce que ba mona go de loin, hein, opesa mo occasion, numéro de contact na quelques dédicaces, parce que tu comme vraiment à la fin. Ouais. Non, numéro na nga ezala nango déjà bondumba. Numéro na nga eza plus 243 ya Willy Musheni 9 97. Donc plus 243 ya Willy Musheni 99. 71 440 97. Première fois natanga numéro nanga bongo. Eh, natanga yango kaka 09 97 14 40 97, mais natangi yango nde mosusu. Et puis bambote na Aimé Bidosha autoroute, bambote na DJ Mais, DJ Mais, DJ Mais de Boss Sono na Lyon, napesi yo mbote. Napesi mpe Tony de Nuance, Tony de Nuance, masa na nga kati, je te dis bonjour là où tu es. Napesi Picho Pacha Sotali Konko na Norvège, napesi mpe Didi Okamo de Birmingham, napesi mpe boza tellement, tellement, tellement ebele. Napesi Meri Mbate, vie na nga Meri Mbate, napesi bamasa tout, bamasa tout, napesi Andrea, Jessica, Andy, Merciel Bakasongo, napesi bino mbote place boza. Et puis napesi Olga Bonga chez Boutique Yambo na Manchester, napesi yo mbote. Napesi mpe Gérardine, Gérardine, napesi yo mbote place ozali yaya na Olga Bonga. Napesi susu Nadine Kazadi, tante ya Stella, napesi yo mbote. Napesi boza tellement ebele. En tout cas, bino nyonso bolingaka nga, je suis là. Bolanda lisanga bana Congo, naza wana. Bolanda Clé ya Congo, ça commence déjà semaine prochaine avec bajournaliste mosusu, créativité toujours. Et puis na ban na besoin na nabimisa baza na Robino mardi na studio. Pa la fille akotaka papa, la fille akota batala vie na ye makoki ta dévier vene mpe kaka avandika calme na navigue ka chombo chombo. Donc bon, comprendre, comprendre yango. Ah, vraiment quoi. Donc napesi vie na nga agbada Kofi Olomide Quadra Koraman Milchek, mbote Edi Plus, Christelle Mamou, Christelle Boanga, Vincent Chiliz, Frank Stemay, Freddy Akimbe, motema ya Kovo Akimbe, nani so ya bosani yo moko, Vanessa Gelombi, Gelombi les banquiers, les deux Kasongo, maman Nadine Kasongo, Magui Sabana, napesi susu mbote na Gino Liaki epasuka epasuka. Oh, oseki nini? Oh, libanga na o. Merci, c'était là Matika Songo, hein? Gino Liaki, merci. Et puis, sans oublier mon ami personnel, mon ami personnel, Yannick, Yannick Bolassi, Bolassi. Yango, kande ezalaki. Yannick Bolassi, mon frère, masa na nga, nayebi ke na semaine Laetitia Mbala mpe nabwaki ye, napesi ye mbote place aza. Yannick Bolassi, Vanessa mpe fois sepela ti. Nasepela ko. Bolassi dans Laetitia Mbala, napesi yo mbote. Napesi Nazota Mbala bon anniversaire ya Nazota Mbala ya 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 bamona o yaka bamona o, vraiment yaka bamona o, bayembela yo joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Nazota Mbala, joyeux anniversaire. Bon anniversaire, bon anniversaire, hein, toi na kati ya anniversaire. Nasepeli papa, nasepeli makasi. Nzambe abakiselaka mikolo ebele na mingi aloba te. Merci, ezalaki anniversaire na ye. Anniversaire na ye, tosali ye plaisir asepela. 333 ici, c'est Paris. Chez Livre d'Or Mbala, napesi bino mbote. Donc omoni, omoni place ngai nazala, efulamaka kaka. Efulamaka kaka. Talaka yo Matika Songo bisika oza. Donc ba créativité, hein, ya bien bien. Merci à Papi Chako Cash Money. Balobi oza na besoin voiture marque nyonso na prix ya moke, donc contactez Papi Chako Cash Money. Merci à toi, merci à Nzola Zuzi Batulampaka, merci, merci à Célé Dubois, Célé Dubois papa social, merci à toi, merci à Gabi Panzo, hein? Paul Bwanga gaz na gaz, Paul Bwanga gaz na gaz. Merci, merci à toi, merci, merci à Micho Moussaou, merci Micho Moussaou, merci à toi, Papi Nzola Meso, NTP Prod, Freddy Mbouila, merci à vous, Joseph de Lille, vous êtes vraiment très nombreux, très nombreuses. Ntango obwaki moto wana, Paul Bwanga gaz. Moto wana en tout cas ayebosola te na place yo bwaka, ifo bwaka Era Ramses. Era Ramsès, merci. Ramsès na Suisse, mobali ya pembe. Et puis napesi na États-Unis wana, napesi masa na ngai Sacré, Sacré Nzambi, Sacré Nzambi, père de Elijah, Adassa et puis Charti, Charti Nzambi, mobali ya Julda Nzambi. Ok, merci. Restez branchés toujours sur CN News TV. Balobi, bo bakisama, bo s'abonner. Donc, Babi Masolo à Kitoko. Toujours sur CN News TV. Je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra. Ouais, et Dakibiso, tous a toujours ba image et Mandeki no Suka, Golo Mayala. Merci à toi. D'ici là, porte-vous Golo bien. Mayala de tous les temps, de tous les jours. Oui, Golo Mayala de tous les temps, de tous les jours. Azala toujours wana, hein? Go échanger comme Golo Mayala de tous les temps, de tous les jours. Golo Mayala de tout le temps, de tout le jour. Merci à toi. D'ici là, porte-vous bien. À bientôt. Bye. La gauche, droite, c'était pour